Bonjour la famille, bon après-midi, bonsoir. C'est la Iso de pondre et si ni aux chaîne chenya Dorian Bemba TV. Mon nom c'est Dorian Bemba, na États-Unis d'Amérique, na etat ya Massachusetts, na ville ya Boston. Merci beaucoup na Oulandis Dorian Bemba TV, na mokolo ya Merci beaucoup na ba nyonso ba s'abonner na ya Dorian Bemba TV. bienvenu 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 à tout le monde merci beaucoup et là je sais que ça fait un bal e sali tellement micolo ébélé na yokanité na ba téléphone na bino na ba télévision ba ordinataire na bino vraiment vemesquisé -e et juste eh, tant ebandaki eh, kosala tellement défaut y avait trop de choses à faire comme d'habitude E, la meme nazoluka un uh, bon journaliste oyo nakoki kosala naye mosala oyo ya youtube e, na kongo kuna me azala moto oyo aza serie oyo akozwa vraimant mosala na série nyonso to yo ndeko ozolanda ngai soko oyebani na moto moko boya série okoki kokomela nga na nimero oyo esafishe na Écran na ana, numéro wana, ou contacte nga yi, et ou tindeling ata numéro ya moutou et ou bien, comme ça te e bako partage, bama solo, très bien. Ok. qu'on ko la mingite, le tu eko lobe nini, le loto eko la situation ya ba pri a ma pangu o yo, na RDC, précisément na Kinshasa.

mpona kobebisela batuse pi makambo na bango nonno non, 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 non. loin dela ozomonana ye wana mpo na yango te eye bandeko ya youtube ya bakomissionaire bayei na systeme moko boye ya kotekela diaspora bamapangu na prix ba ya likolo bazwya na bamota moko ya likolo eh telleme diaspora congolais oyo aza par exemple na europe na etats-unis na australie e aza tellemant na susi ya koinvestir na mboka na ye do bacomissionneire wana ya youtube bazoya ba e na baprix moko boye exagere en fait napesa exemple entre ngai na bino ndenge bozoyoka ngai na kini ya lelo bato oyo bazoinvestir trop na mabele na rdc na kinshasa dison eza diaspora congolais sur 10 pouce soki nalobi na, na exagére lona5 poucent ya diaspora congolais azosomba mabele na ntiele azosomba mabele na mitendi azosomba mabele na maluku e ainsi de suite sikoyo probleme ine ezo sepassé Ba a, a bandeko ba ba e e ba oyo ya youtube ya bakomissionneire bazoya na baprix moko boye exagere napese example lopango moko boye batekeli ngai yango na ntele kelkuepart na valer ya 4uarne cin mille dollar eza vingt rvgt bozo komprendre ngt irgt wana eza na eloko moko te na kati ok to pese example kaka eza na mwa studio moko boye na kati wana quarne cin mille dollar ok 45 000 dollars na entier lango wapi na plaza OK plaza ngo wapi non plaza azan emplacement placement mokoboya bien exemple na ko keu pesa 10 minutes na national numéro 1 boulevard OK point mesaté mais 45 dollars wana déjà ba papa c'est trop oui ndeko mo boye alobi keu non ezabbi soté mouto prix kolo mapango muto bapesaka baprix no eza politike na bino muto bozoyela bango likola mesa bozokomprendre parceque en réalité motu oyo azosomba mabele plus na tenp ya lelo na kinchasa wana eza diaspora congolais awi ah oui, e eh? awi ah oui, surcent pourcent vraiment nonanc pourcent eza diaspora congolais imagine jeune moko boy avandaka na kasavubu

ake kosombela yngo esika na plaza abimisi mbongo atie likolo amesa no aluka esika par exemple na ngiringiri memesi eza largere c longere di essentiel eyeli ye na trs portes ya balocatere abandi baaktivité mbala moko ya kokolete mbongo nalobi teke ntela eza mabe loin de sa nalobi bongo te ozomona nazolobake bato wana bacomissionneire wana ya youtube bazoya koboma biso badiaspora epuis probleme ezosu epoze nini probleme ezosu epoze na ntango ya vente po motu oyo asombaki lopango par pa exemple ya plaza wana na 45 mile dolar eza kaka na ndako ya pam ba stidio na kati tango ekokoma mpo na ateka yango ekomi probleme

N'attend ou ya teka, mutateka pe sa pasi. Oui, moutou moussoyeb sangadora mami ozo lobawana. wana. Mabele polarate, lopangwe koteka, manangokara toujours. Diaspora, combien ya oe azo awa. Azawana, asomba ki lopangwe na tetra nantielewana, jusqu'aujourd'hui, abunda nara po na Oui, bien sûr rebele ba Mais y a d'autres personnes aussi, ti lelo. Eza facilite, po parce que, à Somba baki déjà na primoroboye, ba bete la ki déjà l'icolo Et puis, mohi bi se komi na kongo, kaka même ba youtube wana ya ba commissionnaire, ba youtuber wana ya ba commissionnaire, soke lobi o zonge la bango, pour na ba sale la yo marché, ya rote ke lo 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 pan Somba ki na agence na bango, Ba banda ro ki man ba téléphone. Ah ba zoki man na ba téléphone, ba explication e belé. belé. parceke bayebi deja keno esika wana bakutana na chance na bango yo oaseptaki terein wana na ciuant mille dolar en réalité peetre bakoko okutana na chance oyo to omoni oyo ozoloba keno otekango ela yo soxante mille dolar bozomona esika tokomi na probleme bozomoni esika tokomi na probleme bandeko ya youtube ya bakomissionnaire bokitisa mpe baprix na bino bosololaka so ba na bakolo mapango mpona kongo wana la plupart ya bato oyo bazwa investir na bantele wana na bamitendi wana eza plus badiaspora congolais mwana moko boyo ya ngiringiri mwana moko boyo ya kasavubu mwana moko boye ya bandal soki baza na kati wana baza ebele te petetre sir cet pourcent bakokozala ata u pourcent merci beaukup na yo mutu olandi ngai mokolo ya lelo nakutani na bino proshaine mobaye